Oboso bwa bapanzi sango, molobelu wa kandida Denis Sassou Nguesso, atondoli mabengi ya manaka, Denis Sassou Nguesso atelemisi, pona kolandela botongi Kongo na mibu mitano mikoya. Projet de société Oyo, papa Mokonzi, a sololi biloko nyos tuye ako sala na ba département ya biso nyos tout. A lobi na bakambo, ya barrage en Sunda, ya bouk du Kuilo, ya université à Pointe Noire. A lobi eloko nini ye ako sala. Oyo to sili sa kite, na projet ya liboso yo to loba ki marche vers le développement to sili signo so touté pour bo moni que à partir à 2016-2017 ça qui na crise économique tant que bandi ko bima na crise économique crise sanitaire pe eyi ko sa la malisos yango na lobby na ko changer projet de société mosu souté na ko changer komboté to ko continuer kaka marche oyo to bandaki. Donc, reprendre le bilan qu'on a zéro, c'est pour le bilan qu'on a sous-sous, il y a aussi tout ça lié en gros. Oh, il y a aussi l'icité, tu as banda qui déjà, mais comme tu as aussi l'icité en gros, tu as continué. Na bokundoli sima ya Pointe Noire, Denis Sassou Nguesso azalaki na luango oye tuka ya Kuilu, epai wapi Anatole Kone Makoso sima ya koyebise la bana mboka, bolamu pe nyonso bazwi na nguya ya Denis Sassou Nguesso bandimi kovote ye po na botambo lisusu elongo.